masanga. Bongo na portugais bolobaka nini? Na portugais abenga yango cerveja. Ok. That's uma cerveja. Essa é Dopel, essa é Coca-Cola. Eh, fungola koko. Papa pusana kuna. Yo okoka mwasi wana. Petite wana aza matata. La reine. Ah, yo omonaka te ndenge azali. Mais oyebi nzito na ye wana? Alingaka mbongo makasi. Ya solo? Oui. Bongo wana ezangi eloko. Oza nango? Bora malili, température mo changer. Aza sango mais na ba bar eyaka na ye. Tana se eza makambo ya prive bayeba te. Eh, naza kopesa dopele okomona zela mona na video tala na mayele na video sango mais aza na bar. Yo ozalaka boye ndenge lokola oba kizengi moko boye. Na ndenge nini? Osepelaki eh? Nasepela te poani. Oyebi vraiment nde bakuna nga nde eza. Depuis quand? Mosala oyo oponi mokolo. Depuis quand? Depuis quand nini? Oyo nani? Nanga? Eh? Oyo nani? Oza papa bango? Un enseignement de qualité pour la formation d'une nouvelle race d'hommes et c'est dans un cadre, une approche qui répond aux normes internationales. École bilingue, nos cours sont dispensés en français et en anglais, suivant les programmes nationaux enrichis par d'autres programmes et d'autres manuels en provenance de la Belgique, de la France et de l'Angleterre. Disposant des cycles maternels, primaires et secondaires, Complexe scolaire La Fontaine organise les sections suivantes. Construction et bâtiment, commercial et gestion, électricité, pédagogie générale et coupe et couture. Grâce à nos équipements et matériels pédagogiques de qualité et adaptés, chers parents, l'avenir de l'humanité et singulièrement de nos familles dépend de la manière dont nos enfants seront éduqués. Saisissez donc cette opportunité pour offrir à vos enfants une meilleure et véritable éducation dans cette école de l'excellence. Pour plus d'informations, appelez-nous au plus 243 82 87 27 308. Sinon, passez à nos bureaux situés dans la commune d'Ntele, quartier Kindobo, avenue Kamwanga, référence entrée port agricole. Complexe scolaire La Fontaine, école de l'excellence. Eh, nga moko yoyo ya dora naye sikoyo komeka koyemba Pierrot Sacho PN TV nalobi eh, mama na yo aza malamu bandeko ya fidelité d'amour na libala na yo na mosala na yo na baninga na yo baninga na yo ya mosala na libota na yo oza moto mwana mwasi wana nono omoni ngai ndenge navandi awa na trafic pa bokongo eh? napesaka confiance na yo ngai navandaka kaka na pete yango ngai fo yeka Pamete nga namoni vraiment. De la forêt. Eh, akoka okoka ete. Te nakoka ete ndenge nini? Oh, papa nga na ngai nomela bière yo ifo masanga. Père bière kasi yango masanga te. Ok, bon la bière eza masanga. Bon na portugais boloba nini? Na portugais abenga yango cerveja. Ok. That's uma cerveja. Essa é Dopel, essa é Coca-Cola. Eh, fungola Coca. Papa pusana kuna. Ozoloba baso ezokwela nga te. Discours papa. Ah oui, alobi wana omelaka 10. Père, osala mpe zwa moko, tu n'as pas na nga. Zwa na compte na yo. Ah? Zwa soki okozwa po boye. Yo mpe bisenga senga boye. Zwa na moko. Zwa na moko oyo naza kobe eleki wana. Aza mpe makelele. Natika, nazwa na compte na yo te. Zwa na compte na ye. Te, te, na nga aza na. Bozwa kasi na compte na biso mibale. Te, na compte na biso mibale te. Eza 300. Te, papa, papa mete, eza te, eza te. Nalobi mwana wana soki nga nazwi ye te na kolala te. Est-ce que okokoka ye? Nalobi soki aza kotambola oyebi bamiri ya petre yango eza kolinga bamama bakoma bakangi bana bango ya basi ekanga ye oyo eleki bango ye ye eleki basi nyonso ya petre yango nga kaka ye ah ve yo okoka mwasi wana petite wana aza matata la reine ah, yo omonaka te ndenge azali mais oyebi nzito na ye wana alingaka mbongo makasi esolo oui bongo wana ezangi eloko oza nango naza sponsorise epai yango nalinga. Epai ya babengaka nga makaka liaka. Ya solo. Francis Bokongo. Oh, bosola bien na ye. C'est mon jeune frère. Ya solo. Eh. Azaka azaka bien. Eh, à part ye eza Givita, à part Givita, ezali Papi Mongo, Manda Vizo, Pembele Vizo, Godila Mbongo ya Kisi. Oyebani na bango? Oui, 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 nayebani na bango. Ah! Kende, kende nanu, kende nanu. Mais osenga mwa mike te. Ah, yo kende kaka. Alingaka mbongo. Naza kosala yo transference. Eh, nasala yo transference, nasala yo transference. Pesa numero na yo. Naza kotindela yo 50 50 mille. Numero na nga ngo oza nango. Ok. Kende naza melaka nzela nzela. Ah, na melaka. Mela nzela nzela. Nasala transference. Mwana na azalaka matata. Ah, mobali basali mpo na mwana. Alingaka mbongo te. Alingaka mbongo petit wana. Alingaka. Oyebi nini? Ondire na mwana lokola monument. Oh, monument. Monument echange. Koto aza boye. Aza kitoko. Aza kitoko. Aza kitoko. Aza kitoko super. Hein? Super. Oh, nolobi eloko te. Super eleki kitoko. Kende kende melaka nzela. Okomokola pe. Melaka nzela nzela. Melaka nzela nzela. Mais balman oyo kopesa eloko te. Bilamba tai na kende nzela nzela. Kopesa eloko te. Bilamba tai na ngai va kolata mama na. La reine de la forêt. Manda Viso. Naza wa. Kaka place na vanda epai ya Bokungu. Ba batumbi ngulu. Anniversaire neza jeudi. Ah bati yango samedi ko panga na kozala te. Eh nga mona zwa na ba épices. Naza oya pe na makatabu maka eh, ya okalinga. Non naza koya bipesi nyonso naza nango. Naza koya pe na bipesi. Ah. Oh, ndeko bwa ngai. Nayambi nanu mopaya. Namoni okondi mpe malamu. Eh. Bora malili. Température mo change. Aza sango me na babara eyaka na ye. Tana se eza makambo ya prive bayeba te. Eh, naza kopesa dopele omona zela mona na video tala na mayele na video sango me aza na bar. Eh, wana. Eza masolo mosusu. Eh. Bamelaka na bango. Nayeli yo secret moko. Oyebi nalingaka namona ndeko bwanga mobali alelalela te eza malamu te. Gabi wanga naza boye. Natali ozobebisa balikonda bwayo ya pamba. Pona mela nanu kata nanu kata na gorge. Oyo eza momekano. Momekano. Jésus Christ apesaki libanga bongola lipa. Sikoyo ozopesa sango cerveja amela. Epougenga cerveau. Jésus Christ aya na kapela na fete akuti biloko nyonso esili. Jésus Christ na kapela azwi mosuni moko atie boye kaka moko tala Jesus Christ akuta vino. Vi oyo couleur ya vino te. Oyo eza vino te, eza Vino kwiti. couleur moko. Kwiti ya basa ya bapagano. Kasi vino kwiti. Omoni te ezaka na 4 lettres. Bon, wana nakomela à part, toko nakomela yango nsima naye kaka na explique yo likonda bwa yo ozobebisa ya pamba. Moto oyo ozopesa ye confiance akenda kolukela yo larana. Aza kolia likonda na reine. Mbongo ezotinda Yesu Kristo. Kovanda na bapagano moya koloba eza te, nakosala kaka choix. Ye azalaka mopagano. Mbongo ozopesa ye alingeli larana, ye sikoyo azobalusa ekomi ye moko nde mokolo masolo. Na ndenge ye moto aza kozwa mbongo apesi masolo. Ye akomi lokola yo ozopesa mbongo alingelo la reine. Sikoyo la reine yango ayebi te ke yo nde moto ozotinda, ekomi lokola ye azolinga la reine, bakomi mwasi na mobali bango mibale. Borota bwayo oyo. Omoni ye vraiment. Borota bwayo obetelaka opanzaka sango par-ci Eh, par-là Pekos. la reine. Omoni ye na la reine. Ah, mokala bwayo otindaka tinda Ye nde mwana omoni la reine. kotinda. Baza kobela la reine. Bakotaka kutu na flati moko kuna namonaka bango mingi na comprendaka te. Bon, yo oza moto na Nzambe okosa. Ya solo. Mela na ngo. Momekano. Mela nda. DJ. Mela, acha Kwiti ya bakristo. Kwiti ya bakristo. Gazoza. Wana elekaka memo. Bon, nayoki ndenge olobi. Je vais vérifier. Eza likambo ya vite fait soko bazolia na 24 Yo, otiki bango wapi? Kaka na minute oyo bazokota na hotel. Ok. Simba nano, simba nano. Ata omelaka te simba bakokanga yo. Eza vite fait tokende mbangu. Omoni ozolala pe trop nani la reine la reine la reine lamuka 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 tokende lamuka ese esika bayebi deja kobeta chambre bayebi deja kobeta chambre omoni. Mais on peut déjà partir. Moni awa na Fajoki makambo ezalaka kitoko mingi. Namoni vraiment. Malgré tout elle eleki mais quand même c'est bon. Mona prêtre yango awa na na kolala mingi. Na prêtre encore. Yo ozalaka boye ndenge lokola obaki nzengi moko boye. Na ndenge. Osepelaki eh? Nasepela te poani. Oyebi vraiment nde baguna nga nde eza. Olala susu Na bakisaka ba jour. Bakisa ba jour. Bon, nga nataka lipapa. Nataka lipapa. Yango oyo omoni mosala mosala bozonga awa bozonga mwakolosobele Nini yo na yo ozotunaka nini? Ozotunaka nini yo na ye? Papa, obetanga boye Yo na yo. Yo. Yo na yo ozotunaka nini? Depuis quand? Mosala oyo oponi mokolo. Depuis quand? Depuis quand nini? Oyo nani? Nanga? Hein? Oyo nani? Oza papa bango? Kokwaya te, kokwaya te, kokwaya te. Papa, basi basali nini na ngai yebaka si papa. Okoboma moto pamba, deception. Malembe. Ayibi mbongo? Asali nini? Eh, natindaka mbongo olingela ngai ye. Alinga Ye alingela ngai yo. Alinga yo. Ngai. Alingela ngai Ye nde mwana bitinda, bosi de bosi. Mbongo oyo eyaka na ngambo na pesa. Bosi babloki ye yo. Mbongo ya pesaka ngai yo nde topesaka Nyonso, nyonso, ye moto apesaka likonda. Mama ngai nakei. Ngai nakufi. Mbongo nyonso eyaka. Mama mbongo nyonso eyaka kopesa ngambo natindaka ye. Te epai mobali nanga sala. Boss de boss. Mobali nanga sala ndimi te. Ngai nde nakufa yo. Okufa nga ndenge nini pai? Mama. Obomi ngai. Obomi ngai. Obomi ngai. Tiko memisa biso. Bana Brazza, bana Angola, bana poto, bana mokili mobimba, centre hospitalier Ozias eye na disposition na bino pona ko offrir bino ba soins ya très très haute qualite. Maladi oyo Inde elembani, oyo Turquie elembani, oyo Etats-Unis elembani, awa na centre hospitalier Ozias tozo beta yango dada. Centre hospitalier Ozias eza accessible pour toutes les couches. Visiter. Eh bien, je disais que nous sommes dans la commune de Bandalungwa.